toujours ezanga mutu na bino toujours le fatigable mutu alembaka te nga pona promotion na kozala toujours wana malgré ba téléphone ya nini ya benga bika avec ba oyo baza kosepela na makambu te menga na kozala wana eloko na lobaka toujours na kozala jamais awa pona ko comparer oyo na oyo nga na za awa pona ko lakisa kaka soki likambo mabe eza na lobeli mabe mais mingi mingi eza promotion kaka soki na moni artiste eza na azana makambu na ye foto lobela e kaka na boba e binga ite en tout cas sole za première fois na bino kokota na chaîne oyo Chronique du Net TV bosa lisangana kokoli sango par ba abonnement bosa abonné massivement na chaîne oyo bokozala jamais desi bo partager ba vidéo bo liker yango bo commenter soki commentaire eza so na sali pe na lobili kambo bo sepe na ngote bo commenter penda bo awa busala ki bwe na bwe oma obosa na ki bwe na bwe na bwe neti lelo awa sika na eli bino penda nini réconciliation ya bana wenge na fere gola bana bandale lelo ba yambi fere gola ba sengi pe bolimbisi ba bana bandale ba sengi pardon na makamnyoso ba sala na via fere gola lelo donc pona détailler pena na décortiquer makambo na nga oyo na mukuse na bosa na ka jamais ko pesa bato baza ko sala pena pochene ekola ko pesa bango ta bambote ba salamu il faut ezala toujours na pesi nano Olivier Mbungu mwana bandale ya solo bandale ya tongo mkolo bandale na pesi bambote bino bato ya nord surtout nord wana Europe ya Europe mobimba Europe wana pesi bino mbote ozala na France ozala na Belgique na bosanite Eric Diallo na France grande puissance Dadi Akuza so na matiko toyo na zongi na ba Allemagne kuna batu bazaye ebele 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 so na tangi moko musa kosilika mena kolobata Dolph Amberi foudre d'Allemagne avec Mira mafuta Kiss de Bundes na pesi bino ba mbote so na kena Irlande na bosanite Eliane Poche la plus belle côté na Belgique na pesi bino de na pesi bino mbote ba Switzerland sika na Suisse na pesi bino tout ezala na Finlande ba Douglas ezala na Suède Patrick Trebazé so na zongi boye sika na mopanzi na Grèce ba Turquie bino tout na pesi bino ba mbote a grosso modo so na kiti sika na state na pesi bino tout ezala Patrick ezala Cédric Makela pesi opemboti so na kiti pena na nini la latino kotoyo na pesi bino tu bamboti ba message za ko tape kuna ba Australie ba Nouvelle-Zélande la Chine na pesi bino tu bamboti en tout cas so totali faso fere gola bandaki makambu na e faso abandaki carrière na e solo komba oyo wapi bana bandeko na e propre bandeko na e ya wenge bandeko na e ya generation wenge babwaki saye pona ko tombola mwana ya voisin lelo to suki wapi wenge ekomi na mbutu mbutu bino moko bolobaka wenge za boye wenge zo sila wenge zo simba isusu te boza kobosa na mutu asimbi flambo ya wenge mikolo eza fe rigola mutu asimbi bendele fe rigola pena kote wenge soki oye kote nini okukuta ye wenge se fe rigola mikolo yo wera pese deja flambo mais bino bande konaye bino bande konaye propre busundola e boke kote ya voisin lelo er bazako tuna fe fali pupa makambo ya jibe azako tala azako lakisa montre quelle ingratitude en azako loba makambo ya boko ya lisusu bandiko finga ngana zolo ba vérité o esale mapenda na net esale mapenda na interview mutu wana bo supporteye mais mutu azana bino mutu bobenga jibe benga dernier fils wera azuaye a découvraye a lakisye na miso abatu na podium penza wera zolo banazako lakisa nazako misela bino mutu na découvrir mutu na bwena bwena bwe fere gola ba lakisye fera travaye a cause mezo mer kaka kolongwa nae bo bundisye botala kote sika falaise alaki ba accompagner kitoko avec appui ya nani ya Kofi ba wera ba jibe ba eko bakisa lisusu ba bwaki simwana na bango lelo wengeza wapi lelo wengeza wapi eloko eza bonne nouvelle sika bonne nouvelle faut toujours ko rappeler batu ba mabe na ebandeli ndenge ba ezalaki mais lelo to komi sika na bonne nouvelle tellement que bana bandale bana generation wenge eza la maison mère jibe mpiana eza ya nani ya werason bcbj jibe mpiana
Donc bango moko bango nyoso sika balamuki bamoni ete mabe eza kokota. Mabe eza kokota. Yango lelo batelemi bakomi ko supporter sika mwana na bango, le vrai mwana na bango ya kati mwana wenge fere gola le padre. Pona ngasika, pona ngai. Nano kokite, nano bosali penza, bosali pa ya liboso. Il faut bosa la ta 3 pas pona ton di nandi mabino ke boko supporter ye. Ya solo ba pardon e fois la ba réconciliation na esimbi. Mutu oya ko memela bino musique net regarde moi azate. Na génération wenge nde baza ko mema biloko wana ya ba regarde moi. Wenge ne baza ko mema système ya home acoustique. Kaka wenge biloko o etika la jamais ko salema. Fer za ko mema ngo. Il faut bosa supporter fer gola. Boza na choix te so bolingi wenge. Bolingi wenge wenge maison mère. Wenge ya général e continue kolobama bien penza il faut supporter artiste na bino faire gola. Tomata to kita faire gola za pena mo kita ni ya wera son. Wera pesa e pena flambeau. A pesa e flambeau mais a fula yete. Lelo wera son a fula ye mesika choix exacte. Il faut akangama na mwana na ye petit na ye akati faire za kolobake ya za père na ye. Masika bino bana wenge bolobi nini nano bolobi ate lokote il fallait bo zwa opportunité wana ba réconciliation na bino ezala sika ya vrai publiquement et loko na kosenga na bino surtout ngai Gilmas maître Djorai le spectateur du net li susu encre correcteur pona kolakisa ke vraiment bozongi bomoko album ya faire go les akobi harmonie et loko na kosenga na bino génération wenge ozala na bandale akote nini bino bana bandale nyoso na komine wana nyoso na kombe de personne komine ya bandale wana so bolingi penda faire gola bol se pela kana ba chana ye komine wana za na kombe de personne soki bino nyoso bo sabone kaka na Facebook ya faire gola bo sabone na Instagram ya faire gola bo sabone na YouTube ya faire gola après wana sika bo tamboli marche vers disque d'or bo koti na nini na plateforme ba ya nini oyo ya Spotify bo koti na Apple Music Apple Tune bo koti na Deezer bo koti na Tidal place nyoso oyo fere za koteka ba musique na ye bo kende ko sa registrer kuna era album na ko bima bo banda ko streamer yango oya ko somba asomba wana nde tokomona vraiment amour na bino avere mwana na bino oya za ko simba sika bendele ya wenge muzika. Bino ba fan kutu banzo ya maison mère bino ba wera sonic bozu apenda courage bozu wa courage wana ya kusutenir mwana na biso bino mwana bino aliboso boyo kana bino sonite ezama kambo ezala kabongo réconciliation e salemi bokende bosa dere na nini na Spotify esikanyo so bazako télécharger musique ya faire gola bozuwa bosa bo télécharger regarde moi eza nzembo oyo ekotika la ba anena ba siècle na ba siècle nzembo wana ko changer kate ko tika la pièce unique pe pièce rare na musique ya Congo bo télécharger nzembo wana bo savourer nzembo wana bo continuer ko consommer nzembo wana yango nde ko pesa bino sika culture na tradition ko zala toujours na ba réseau pona ko télécharger ka banzembo boze la teka ka mukolo album e ko ya parce que regarde moi déjà exact fuite yango nde zala ezande ni chasso annonce ya nini ya regarde ya album harmonie donc bo ko tapena kuna bo s'abonner massivement lisusu boza la ebele foi faire gol ala la era ko lamuka asutuka ke bo duba tu ba doubler na chaîne na ye wana sikeza ko eza doublir ya ba lokuta tene ti fali a sala ka ko doubler ba email ebele ko doubler ka ba robot te wana sikeza ba bana bandali nyoso bana bandali so ba commune mobimba so bo bino nyoso bo komi sima affaire bozako tal ampleur ko zala soki bana bandali nyoso bandali ya vrai bana bandale ya vrai bo s'abonner bino nyoso na chaîne ya faire gola impact ndenge wana bana bandale bo sango bo s'abonner pe awa na chaîne oyo impact ndenge wana ekosala kitoko makasi faire sika akozala accompagner kitoko akozala accompagner bien makambo na okende kitoko makambo na ko simba soki bino nyoso botelemi bolobi tozas lelo sima ya faire gola bafane nyoso a maison mère bafani nyosa BCBG,
ba fan nyoso atonya tonya bino tout soki bolamuki obi marche vers faire gola eko simba nango eza jemuke ba binite obozwa kapona ko finga finga nango bato na ba YouTube boziba inite wana bokoti nango na Spotify bose enregistrer kuna mukolo bobandi ko télécharger déjà ba nzembo ya nanyoyo nzembo ya regarde moi bo télécharger mukolo album ekoya ekozala déjà eloko moko habituel et puis boko télécharger ngo pambango mbango en tout cas ngana zaka mutoyo na lobelaka makambu eza très nécessaire très utile pour na développement ya musicien yango nazako benga nazako inviter bino bo s'abonner massivement na chaîne yo parce que awa eza place yo na lobelaka ba musicien nga avrak nazo lobela bango kaka. En tout cas, on est dans les bons. Keba na mupepe ya mabe. Keba na mupepe ya mabe za koya. À suivre.